cassette ne wani oyo batindi bafreke bagenda kuteya na mbuto utigo nanda tous les pharaons ce sont des négros africains parce que oui baka yobote et puis lui était berceau de l'humanité ezali awa ezali wapi papa simo kibango lunga na nkamba aye kutikala wa ale sinzili pona nini batata na mama etikale moketo kuiba balbi etito ku defole ba sekere wana na kantifi ko wana isi lubami to ku defole ba sekere wana to kitisa mutima temple ya centenaire na shaba en tout cas soko boko kukate alors mawai ko sala nzambe tata ko lezo mu centre ndenge mususu ya solo bato na mayele mwana moko asaraki école primaire na ye awa na biso asali sewo alongwaki awa na ntina na mpasi orke boyibaki yete mwana wana azali savant toyibaki te mwana wana mutabobe oyibiye mwana wana komone nani kipo il s'appelle Kipo oui ye azali mwana shaba kokamwa asali na ye humanité te kasi baninga makambo susu ya kama pasi na kuluka mwana wana azali savant asali 2 ans CO awa na école na biso mwana wana mayela moko ifungwani na yeto kamwi abandi kubongesa bamutuka ntango susu nde nakokaka komema ye kasi likamwe kozalaka na ntango na yango ye mutu ndenge wana soko moni ye okundimana ye tele azali savant pamba te vraiment soko tali ye kaka lobi oyo mokose boye eloko nini eza na kati asali humanité te kase nzambe apesi ye mayele ya ndenge mosusu mutu wana akomi na kisasa abandi kubongisa kama biloko muke abandi kubirikole biloko muke aye kusala mwa pose moko ya ndenge mosusu pose wana ajwaki asalaki alakisia moko na campus bakamwi yo mwana oyo ndenge nini okokusala eloko boye nzambe atindi ngai nabongisa ya solo abandi kubongisa tango akamati discussion na baprofesseur kuna na campus na biso ya kisasa baprofesseur wana badeklare yende ya solo a inventé quelque chose oyo mutu mwindo asalaka te baapplaudir bapesi ye attestation d'invention eh bien atikala kaka sika wana te asali ndenge bamondele basalaka asali jeu de lettres abe tango alakisi yango na paya bakonji bakamwi ndenge nini mwana oyo yo osalaki kalasi wapi nasalaki ngai université te nasalaki mpe humanité te nasali seo kaka kuna na ekole kimbangisi na shaba na lubumbashi me ndenge nini oyo
bapesi attestation invention atikala kaka esika wana te ale aye kobongisa oyo moteur ya voiture moteur inventé biloko na ye abongisi moteur ya voiture wana ekotambolaka na mazuti te ekotambola mpe na essence te bele pression ntango baingénieur allemand bamoni yango balobi yo mayela wana ozi wapi alobi botuninga mayela yango ekolokaka na nani o na nzambe yo mutu muile bongoseleka muboyi osalaka université na yo te nasananga université te osalaki kalasi nini nasali kaka seo ce n'est pas possible ale batindi ye na campus akei kosala kuna a défendre eloko na ye bamoni nde vraiment sans précédent moto asala voiture moteur ya voiture carburant te mazuti te bien kuna akeini yango na campus bamoni nde ezali grave ale batinili baingénieur baaméricain bafrançais bajaponais baallemand wana bazala professeur kuna campus ya biso kisasa ntango batali balobi ce n'est pas possible ale babandi kopesaka ye mbongo kokorompre ye akima yoza yembi kende no mokili mosusu awa ai ini bato mwindo bakoboma yo kima abe lokola azalaki na mwasi babote ye mwana abien ntango ye yaokende batine na poto alobi bakenda kobebisanga na mayele na ngai aye kokima esika na ngai likambo nini na mwana oyo ale abengi bato batechnicien na ye baye batali balobi vraiment tomoni yango nanu te alobi président alobi na ngai bumba ye mais mwasira ye atikalaka na ndako bamundele bakoyelaka ye na 2h du matin mobali na yo kaka mobali na ngai abunga naya komonaka lisusu te de pardon lakisi abakamati mbongo bapesi ye lakisa biso esika mobali na yo azali ebe mokolo wana nga nayibaki te na butu ale bakei kuna balobi ete papa atindi biso toye komona na kipo ekipo na butu boye mfani mwe nde papa butu atindi bon baverifie te bandimi ye kaka abe bakoti bake kokutana ye kuna tala nanu yo ozali koperdre intelligence na yo sava mobimba okutikala boye mayele na yo maza ko ndio te na yo kutira papa ndenge alakisenga na sika mokonzi moye de mes chers amis bainfluence ti na woka kaka na butu wana bayokamate pour une destination inconnue banda bimakiti bamemi eti na Canada kuna akekolakisa mayele na bamundele bakamati mayele wana baexploite yango babongisi bavoiture na bango balobi na ye bon tosi tomoni mais soko olingi oluba ete okumi na yo canadien pote otunga lisusu na Zaire te ye alobi nga nazali Zaire wana kima mwasi na ye lobi tikala na biso awali ye alobi bolimisa ngai na kutikala wate mwasi aleli mobali na ngai totikala watala nano mbongo ne d'accord kasi liboso mokili na ngai moko moke tata wana aluki nzila akimi me biloko yonso mwaya mema yango ezali te etikali kuna esikatika akomi kaka lokola mawa shaba mwana moke boyo akenda kobongisa biloko ndenge wana abongisi biloko mosusu nga moko mpe nasumbi eloko moko ye abongisi mpona kokataka banzete monene oyo ye moko asali me tia kaka na nzete monene ndenge oyo ekweyaki wana quelques secondes yango ekwe ye moko abongisi
shaba potundi na basava ekasi muntu mwindo alonga wapi mawa tolo kwa kaka nzira mpate tojungisa na bino ikamwana kizana ngai te soko nzambe alingi atungisi bino nangwala ba mama na batata boli misangai na lobi mingi en tout cas nazali baba to komi déjà na 15h moins 10 minutes banana na midi et demi wana na bandaki boli misangai sika watu kusala masara na bisu avande bakonjiba ya tochia dibanga ya na konzambe temple du centenaire tochia na shaba. Pourquoi temple monene na nkamba temple mibale na shaba? Pourquoi boyi bakaka tina de kambwana na kumunda tata mwana pia ni musantu. Amen. Amis téléspectateurs bien-aimés dans le Seigneur, en suivant son éminence Diangenda Coutima, il y a un élément important qui sort de ce message que nous venons tous de suivre. La crainte de l'homme noir de voir l'homme blanc venir l'évangéliser, c'était pas le fait de le voir entrer dans son territoire, de prendre possession de ses avoirs, mais surtout l'homme noir a décrié son plan diabolique, celui de la désorientation spirituelle dont l'homme blanc était porteur du virus. Ça, c'est ce que le cher spirituel a dit. Mais après cette adresse combien théologique et combien important, le cher spirituel, son éminence Diangenda Coutima, a procédé à la pose de la première pierre qui devront donner à la province du Katanga, à cette époque au Shaba, dans la ville de Lubumbashi, les temples du centenaire, à présence de l'ambassadeur, de chargé d'affaires de l'ambassade de Belgique en province de Katanga à cette époque, et représentant du gouvernement congolais pour la province du Katanga aussi. Tous étaient le témoin de l'événement, suivant les temps forts de cette grande cérémonie que son éminence Diangenda Coutima personnellement a présidé vers les années 88 suivant. Nous allons devoir assister à la pose de la première pierre du centenaire. La cérémonie se déroule ici à Lubumbashi ce lundi 26 septembre 1988 en présence de plusieurs notabilités de la ville, de la capitale du cuivre, la région du Shaba. Pendant
Donc les musiciens entendent les cantiques, les fidèles keyboardistes qui constituent le décor parfait de la cérémonie assistent à cet événement. Tuombe Mungu. Kwa jina lako Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Tunakupa asante sana. Kama tukikumbuka mji huu wa Shaba ndiye Lubumbashi, kwa yote ilipita katika utumishi wako ndiye Papa Simon Kimbangu. Hivyo Mungu asemake bongo. Njo hivi tunasimama, tunakuwa kufashi hii kuyenga nyumba yako Mungu. Weye hulalake kunyumba. Sisi watu njo tunatumisha yote kabla vile mapendo yako iko. Tunayua ya kwamba utatufa